Dans l'est du pays, il y a la violence, il y a les rebelles dans l'Ituri, dans le nord Kivu. Comment ramener la paix dans cette région du pays? Bonne question. Si j'avais la réponse, je vous la donnerais tout de suite. Papa, maman, pe bana mboka ya Congo. J'espère que vous allez malamu. O ezali juste pour na ko rappeler bino na makambo na lobaki la fois passée que na kozonga po na tout ça ba mobilisation yango na lingi vraiment vidéo oyo panza yango partout na mboka na biso surtout oyo obengi Congo. Nazali kobelela bandeko na ngai ya Bazaïre, ya Bandundu, ya Équateur, ya Haut-Zaïre, ya Nord, pe Sud Kivu, ya Maniema, ya Kasai Occidental, ya Kasai Oriental, ya Kin-Malebo, pe ya Chaba. Bino nyonso bobongama elongo po to bengana bato ya MONUSCO. Po boyeba ke Félix azali nini na pouvoir te akotikaka jamais koloba. Pe kobengana bato wana po soki ameki bakoboma ye boyebi ndenge akotaka na pouvoir banomaka ekonome eloko ya liboso na ngai nayebisa bino bana ya mboka soki Félix azalaki na pouvoir nde toyengaki tosilana na bato wana bazalaki kokosa ba ADF wana ya lokuta. Il fallait kofermer nanu ba frontiere ya Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzanie ou oyo nyonso bazali banzinga-nzinga wana kokanga ba frontiere wana et puis kosala opération oyo babengi stop and search esika bakofale ko stopper batu et puis ko fouiller bango soki bazali na makolo to bazali na kati ya mituka ota soki bazali na ba arme to ba mbeli lisusu il faut ko collaborer na ba loko oyo bayebi quartier soki bamoni batu moko baza suspect bilongi oyo bayebi te na quartier il faut ko kende koluka bango pe bosambisa bango. Lisusu bana ya mboka ezali soki bokolabore na population bato lokola ba mai mai oyo bazali kobunda mpona kodefendre mboka na biso Congo. Yango wana le seule façon oyo ekoki kozala ke bana ya mboka tosisa ba makambo ya lokuta bazali kokosa. Mais juste na bengi bino lelo mpona lakisa bino video oyo ba ADF baza banani bato bozali kobokomona na video oyo bazali bokoyoka kaka bamwa esi bino sika bauta bazali bayenienze tusi bauti na bamboka oyo ya batusi bokoyoka pe mutu azali koloba pe azali koloba sika bamboka oyo bauti donc bango wana nde bazali kolatisa bateni bazali kolatisa ma teni ya ba MONUSCO mpona camouflage bango nde bauti koboma batu na mangina pe balobi lelo bazali koloba ke bakei kuna po basala sécurité po bakende kobundisa se ba mambo ya lokuta ndenge toyebisaka bino. Donc MONUSCO il faut akende voulu ou pas il faut akende po mbokana ezali ya yete yango tozali kobenga bino tolobi bobongama tozali deja kokota na ba contact ebele na ba leader oyo ya résistance mpona ko rassembler bino boyeba mokoni tokende po tokosurprendre bango tokoki jamais koloba lisusu baje oyo bapoliticien na bino ya lokuta bayobaka tokoya le 24 tokosala marche pacifique makambo wana ekotikala jamais kosalama te puis soki mutu azoyebisa bino makambo wana boya jour boye azali kolabo tokosurprendre bango. J'espère que bokolanda video oyo tina suka pe bokopartage yango. God save Congo and people thereof. Midnight at Kigali Airport, and it's the end of a long ordeal for these refugees and asylum seekers. For having attempted to cross the Mediterranean illegally, they were imprisoned, sometimes for years, in detention centers in Libya. Most of them aren't even 20 years old. The group that arrived today are mostly from Eritrea, Somalia, Sudan and Ethiopia. After the nightmare of Libya, they're welcomed by the United Nations and are transported to an emergency transit center 1 hour from the Rwandan capital. They can then choose whether to return to their home country, go to a third country, or stay here in Rwanda. There are 189 residents living in the Gashora center. Most of them are traumatized by the time they've spent in Libya. Rodwan says he was in detention there for almost 2 years. You get to eat like only one time in the day, and the water you can drink in the toilet, wherever. The bad life that you can't describe how is the life in Libya exactly. Rwandan authorities say they've got humanitarian reasons for welcoming refugees, and they're proud to help the United Nations get the refugees out of the inhumane conditions they encountered in Libya. I'm so proud that Rwanda offered, you know, to host them,
in that transitional time as they waited for any option, as you said. But many like Rodwan still envisage a future elsewhere. I don't want to stay in Rwanda because it's not my hope, it's not my dream that I'm looking for. Sometimes I have like a confidence when day I get the chance to go to Europe, achieve my dream. Almost 120 new refugees and asylum seekers currently stranded in Libya are due to arrive here in November. A patrol by Congolese soldiers and UN peacekeepers in the Beni region, and no one to be seen in several villages. People say they are facing unprecedented attacks by the Allied Democratic Forces. The ADF originated in Western Uganda in the 1990s to fight for the creation of an Islamic State. Their rebellion was crushed by Ugandan forces. ADF fighters then crossed the border into the neighboring DRC, where they've remained for nearly 20 years. Human rights campaigners in Beni say more than 400 Congolese have been killed in the last 1 month alone. Hundreds have fled their homes. There's no one here because of the attack that happened last week. People are afraid to come back. Only soldiers are patrolling. Security forces have increased patrols in remote areas where the attacks have been happening. 64 people were killed in this village of Mamove last week. The attacks are happening at the same time as a government offensive against the ADF. Security forces say since their campaign started last October, they've killed dozens of ADF fighters, including top commanders. They say other fighters have been captured and their bases destroyed. We must defeat ADF. They are terrorists. We call upon all people of DRC to support us so we can neutralize the enemy and help civilians return to their homes. Thousands in Beni protested against the UN force known as MONUSCO last year, accusing peacekeepers of not doing enough to protect them. A UN base was burned down and peacekeeping operations in the city were paralyzed for nearly 2 weeks. MONUSCO commanders say troops are now working even more closely with Congolese soldiers to target the ADF. With continuing violence, it's increasingly dangerous for health workers to reach people possibly affected by the Ebola virus. Beni is the epicenter of the latest outbreak in the DRC. It's also where many of the rebel attacks have happened recently, making it even more difficult for Ebola responders to do their jobs safely. Catherine Soy, Al Jazeera. Congo, Congo ne mboka, Congo, mboka ya bankoko.